Kolo mokili ayaka na pays na ye. Nzambe nde asaka mokili. Est-ce que na serie ya kala azalaka ata na terrain? Oh, eh, demi terrain maluku ya, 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 ya Palestine ya kala soki ya Syrie azalaka nango? Ntango tozoloba libala eza na ba critères faut luka koyeba. Mama, nazo remarquer ba jeunes ya lelo bazobenga basi na esengo ya baposa ya nzoto ke na confiance ya komema libala ti suka mpe budget nini okozala na yango komema libala. Budget ya libala ezalaka mbongo te. Métier oyo oyebi na maîtrise ya kobomba mwasi na bana selo calcul oyo okozwa mpo bamono mala malamu. Soki mobali akomi na mwa faillite, akomi na mavwanga, akomi kopesa confiance na bacamarade oyo atika bango kala, ntango abalaka te bazalaka na bango, ntango akoti na libala amoni mwa erreur moke, abandi opesa confiance na miso matoi liba libanda. Or bacamarade babetaka toujours masolo ya actualité mpo balongo na libala olanda bango, mais soki oke kuna bokotikala bo bongo. Wana ekalaki na bilamba ya sika sika, ba mwa français na ba mwa anglais mpo kanti yango apusana pembeni na université. Ntango okozwa zemi alekupa kikato ndire kachara poli komba ba jeu de sisi na nsima ndako mpo aluka sisi azotanga bakombo ya koko koko eyenga okoyeba mokonzi ya mboka ye moko nde aza na susi ya pays. Tala martyr babongisi na ba stade, bato bakoteka biloko ya martyr kaka bato basaka na, ma, na martyr. Soki oyoki nga Congolais aza mutu te, ata ofuti ye bien alingaka mabe. Congolais atalaka na ngambo ya mabe. Yango ntango nayesaka bino ke Congolais aza Juda, amona malamu ya Yesu mandima ateka ye likolo ya mbo ya mbongo. Pe oyo nazopesa conseil, soki ozozela kobonga lokola bakotikela mikanda courant na facture ya régie des eaux, okufa ya kotala. Vi balukaka yango lokola mwana abungi na ndako, ozoluka ti bu butu. Oyo boyaka na mwana bandi kolela depuis bebe alamusa bato na 4 heures ngonga katoliki miaya nzala etungisa lokola jikijiki mba moko pia yowe na ngonga katoliki na 5 heures keba na mobali alesi eloko te yaka na bafrançais ebele ondira bonga balula information ata aza na tv te ok pa bato azokomandaka tika émission oyo tika émission oyo ondira azozela poste na leta bolole na bana mapasa na ndako atiki lokola nyongo mapa Yo ofandi okangi maboko. Mwa likambo ke tozala remaniement. A francophonie eyeba etozela lokola esili bayo na makambo malonga. Mindelo bayaki je ntango bakokende bakoya na na compagnie. Nani akomemela compagnie na mutu lokola sani ya mapa. Bakomisa leta lokola Paris foot na wine. Naluka bandimi nakosa bango na likambo na kosala soki bandimi bapesi nga voix. Ntango akokota kable asombelaki bino nde akopille sikoyo place bakotia na leta ayi ayiba. Yo na nga tongo ti pokwa po ozwaka 2000 francs oyo mingai nayebi te na kosala ni nini mama jamais nga nakotisaka nzoto na makambo oyo te eh nga moko na tongo ti pokwa nakoti lipa te nakende opesa moto mosusu lipa na place ya kolo nga nani oyo alinga na eglise aprile na makambo ya bato mosusu atika ye nsima ata kolo mokili aventurier mazaka lese na koseka nzala na maloba lokuta amonaka claire alalaka kutu pa bafamille ya mwasi mpe na baleki bakutana mobali na tongo ndire voyage mais lupangu ma moko mobali alalaka na baleki ye na baleki ya mwa ya mwasi aza kutu na zemi bakati ake na buto ndire kiade mwana kotengama te ndenge nini ebele bokosamba na tala naloba claire bakolekisa bino na bar bakotuna no makambo na yo te kaka ya bato ya kozalaki directeur na compagnie oyo kama oh. na lola batuni nga directeur ya compagnie fe batuna nga masumu na nga o oh, te bando olakisa sikoyo bafoti mwa likambo ke bokofote nga eh. Ozoyina na motema me likolo ya 5000 bapesi na maboko na tricot pepi drapeau ngai yeyo naleki ayako moto aleki ye aza te na motema bololo foti na te kamera ese eleki se kolingi ye mi mingi atokelela na pembeni aleki e wo yango mwana azopesa mpe mibali ebele foti kolela basi na mabala ezalaka bango te mibali avotya mwasi litoi preparaka na kokende wapi epuis soki olingi mwasi longola so soni Classe na bomba na poche, kota elongi na taki. Tout ekomi permis po sachet kende ndako. Olingi vie yela yo, landa ye. Vie balukaka ye, vie faut tatonaka. Vie aza lokola match. Jamais neuf atia bi pamba sa azala na ba hors jeu. Hors jeu, hors jeu. Mobali alinga tio lito etalaka mbebo na ye nanu. Ekauki mingi to soki ekauki mingi seka ye makolo. Kosebisa ya so ya sika okobunga te poso elonga metikaka ndamu ndamu neti yanga. Yo nazoloba no basini ozokenda bikendakenda lokola babi lokola eglise bi ane eza ya yo bikendakenda okota libala moko meme manyoko mpo mwana yango lokola okoti zamba okomona boye. Merci balandi na biso nyonso to bolandaka biso na kati ya vie ya TV Mode. Napesi bino mbote esika ezwami bino na kati ya vie ya TV Mode. Boyebi ke tolakisaka ba émission kitoko, ba théâtre, ba gagi ezalaka kitoko. Napesi Nzambe merci po te ye asali ke mokolo susu ya lelo namona na liboso ya ba internet na bino to esika partout oyo bino bokolanda biso. En tout cas bambote na nga ekoma bongo na ye moko Christian Kanga, Kanga Forage. Balobi baye nyonso tout baza na ba flat, baye nyonso basomi ba mapango baza na besoin basalela bango forage ya kitoko. Christian Kanga aza wana mpona kosala forage. À part Christian Kanga, Kanga Forage, moto mosusu akosala aza te. Na plateau na nga naza bongo na invité na nga eza bongo Pasteur John. Mbote Pasteur John. Mbote ma sœur. Santé boni? Très bien masikiti. Eh, boyoki Pasteur John alobi santé ne eza bien. Pasteur John eza na balandi na biso balandi biso na kati ya vie ya TV Mode. Balobi Pasteur John nde makambo. Balobi Pasteur John alobaka vérité. Donc vérité toye nango lelo bato ya poto balobi ke basi ya mabala bazovanda te. Basi ya mabala balingi lisusu mabala te. Est-ce que eza ya solo? Basi ya mabala balinga mabala te. Oui, bazolinga mabala te, balobi libala ekomi mulunge, libala ekomi kaka. Bandanga très bien. Oyebi ya na makambo mosusu ava koloba fo koluka koyeba bobandaki ndenge nini mpo na kati obaye susu eloko oyo moko ozwaki yango engagement. Olandi nga très bien. Landanga bien. Ntango tozolobaka ke toza na periode oyo fo koluka koyeba au juste libala eza nini, fo kolakisa bato libala eza esengo ya bolingo ya mwasi na mobali te. Libala eza avenir oyo bokosangisa bana bakobima na kati. Soki bosakani ba faire échouer bino to bino ba faire échouer ba bana. Soki ozo comprendre, libala eza combinaison moko lokola voyage. Libala soki bomati na kati ya motuka voyage, destination nango camion place bokosu bokosuka. Basukaka na libala na place moko alongwe to bino mibale bolongwe nze nzela moko. Lelo makambo tozoloba oyo namalaki mama eza nazoboya kodecortike yango mingi normal lokola nakomi ennemi ya ngambo moko. Okompane nga? Ntango tozoloba libala eza na bacritère fo luka koyeba. Mama, nazo remarke ba jeune ya lelo bazobenga basi na esengo ya baposa ya nzoto ke na confiance ya komema libala ti suka mpe budget nini okozala na yango komema libala. Budget ya libala ezalaka mbongo te. Métier oyo oyebi na maîtrise ya kobomba mwasi na bana selo calcul oyo okozwa mpo bamono mala malamu. Loko makambo nazoloba eloko ezozalaka te lelo na mabala. Okobala mobali mosusu aza na makoki me alingi foyer te, alingi libanda koleka mwasi. Libanda yango nini? Ambiance. Otikala mwasi soki aza na piaka kabelo afe affection, soki azwi mbongo libanda ekomi esengo koleka nda ndako. Wana eza danger. Mosusu mpe mwasi oyo azalaka na mobali kaka lere ya bomengo, soki mobali akomi na mwa faillite, akomi na mavwanga, akomi kopesa confiance na bacamarade oyo atika bango kala ntango abalaka te, bazalaka na bango. Ntango akoti na libala amoni mwa erreur moke, abandi opesa confiance na miso matoi liba libanda. Or bacamarade babetaka toujours masolo ya actualité mpo balongo na libala olanda bango, mais soki oke kuna bokotikala bo bongo. Mwasi na mobali, mwasi azalaka na délai ya libala, mobali azalaka na délai te. Mobali akokoma tina ba 75 ans azobala te, bakopesa ye raison. Mokolo akozwa mwasi atie zemi, bapesi ye raison. Mais mwasi azalaka na délai moko mpe soki esimbi te, ebebi ebebi, okomi bongo mpe etikali bongo danger. Yango omoni la plupart ya basi faut kodépendre na mobali. Ata bosali kanga lupangu te, yebake nazalaka na mobali moko so songolo. Mwasi malamu lokola bino ntango bokoperaka boye, ndenge ozobeta kopo ozokopere mpo mobali akoso eza pa pasi. Mpo mbongo mwasi soki azokopere azalaka nango ekenge makasi koleka oyo ya mobali. Mobali asepelaka na mbongo mwasi asepelaka na mbongo ya mobali koleka ya ye, mpo yango nde eza titulaire ya moba ya mobali. Mais mwasi oyo adebriyaka mpo mobali asakana ye akosa ezalaka pa pasi. Parce que mibali mingi bakuti basi na état de faiblesse, position moko ya piaka debriyaka te, azo dépendre na mbongo mobali azwaka. So mobali ntango akotimbelaki amoni moni yo mingi, amesani na yo, amoni ba point faible na yo, akomi kosaka no lokola jeu de dame. Okomona to komisi na bana 4 5 6 anosala ba zigzag mosusu okotimbela te, okosaka na apiaka bafuti te. Or na biloko wana mpe soki ekomi mingi na monoko mobali amesani na yango, ekotisaka botutu mpo mwasi aza na souci bozwama yo be obebisi. Siko Pasteur John, yo olobi ke mobali akoki kobala meme na 75 ans, bakokondane ye te. Omoni te ke mobali oyo abali na 75 ans sa tuli? Kotula mobali ezalaka te, volonté ya makambo azosala epermettre ete atia mwasi pembeni. Mwasi soki atuli, mwasi soki abali te tina ba 60 bamonaka ye nde ubi aza na lisuma to alingami te. Mais mobali ye moko akoki koboya ne kobala mpo azomonaka makambo na ngai ezosimba te na mwasi. Na mwana mobali moko babenge millionnaire, Abalaka me amonaka clair te, aboya mwasi, akotisa fine na koluka ti lelo akoma na mbongo, mabala te. Soki omoni okanisa okola etula, nzoka abimaka na basi ya pembeni. Sa bino boyeba, mais nazoloba, nayebi te so nazoloba nini. Nazoloba noir sur blanc. Ntango balobi ke mobali oyo azobala te, ne pas dit ke adégageaka te. Azala na bamakango moko, baconcubine ya pembeni, balinga honore moko te, akomisa lokola mwasi titulaire. Surtout mibali oyo amona vie na ndenge abandaka na ebandeli, mwasi anyokola ye. Ntango akomi moko kodépendre na ye, akomi komona vie na aza kos'en sortir, alingaka susu buzoba kosangisa te kabala mwasi, mpo bomengo ya moni mpasi, mwasi akomema ngo fe ofele. Alingaka vie netikala ye moko. Soki aza na mwana abotaka kala to asimbisa, vraiment akende kozwa mbongo, atia na kombo ya mwana, to soki te atikela to bafamille na ye bazala wana. Baza oyo ekutana mibala bongo, toyebi te. Mingi ekwelaka minde mindele na bato mwindu mpe nayebi te, mais la plupart ya bato mwindu ezalaka mingi mpe kaka ingratitude ya basi bosalaka na mibali selo ndenge amema na vie. Po eza na basi misusu, mama, mobali na moke azwaka, alakisa ye bosembo, mais mwasi azomona kaka mpo mobali wana eza moke, fo abakisa ya mingi koleka. Or babakisaka mingi ya koleka na telo kopesa mobali na ndenge oloba te: "Mobali nanga, namoni sala boye, sala boye." Soki omoni mobali aza na bagage intellectuel moke, olingi ye, moza na posa, okoki kobanda koke: "Mobali nanga, kota mwa cours moko osalaka, epusa su mayele mata, mpo olobi tokomata député." Ezali mosusu mpo koba te: "Mama, ngai namoni mombongo no papa ezosimba te, nakopelaka nga, tika nga natekaka ta na wenze, nabakisa mpo bana bako bakola na place moko." Obundaka mpo na biso, tokosambwa pamba. Mokolo kozanga, tobebi, tosili valeur. Eza baidée wana. Soki eza te, koma mobali oyo olingaki, olingi ye na suki, omona su bafoti na ye. Ndenge namona yango mpa ndeko na moka, mobali bazalaka na mwasi, balingana depuis kala, bandimaka nga lupango, mobali apesaka na ne wana, baboti na mwasi bana 6, mais mobali akokota na faillite moko soki otali ye te. Nzambe ndenge amemaka baprogramme, mwasi ntango aye kotala, moni yango 3 mois, 4 mois, ye moko mwasi asanti famille na bango abi bokende ozongisa mbongo ya mobali. Baya na mbongo ntina famille ya mobali, 300 dollars. Babi: "Toyei kozongisa mbongo ya libala." Mobali alobi: "Oh, bokozongisa mpo na nini? Mwasi na ngai eza nde faillite, azonga mpa na bino mpo na bai toya mpa na famille na ngai, aboya bana tobota 6. Koma bokozongiselanga mbongo? Soki te, bokende na mbo na mbongo." Mwasi akotinda message, mobali abenga, balobi nango te: "Oza mobali ya catégorie na nga te." Mwasi akoyeba bango na suka, bana bako bakoli. Nini elobisi mwasi? Pauvreté ya mobali. Ntango ataliki mobali aza su na ntina te, lokola atangaki bien te, mbongo abandi kozwa boroso mpo kosala bataxi, seke mayele esi esili, azongeli makambo na ye ya kala, kende obima na mibali azala na bango kala mpo babombele bana. Or Nzambe na mawa na ye, mobali yango abetaka jeu, okendaka États-Unis, mazwaka sayebisa mwa mwasi oyo. Nayebi biso bahistoire vrai vrai nyonso esalemi. Nzambe ayebaki oboti na ye bana, moza mwasi ya vi te, mpo mobali soki akendaki na mwasi poto, mwasi anga sayebaka ta aye kotika mobali na faillite, atiki 3 mois. Nzoka mobali abetaki jeu, mwasi abetaki, mobali abetaki. Nzoka ndenge bafaillite wana eyaki ya 3 mois, nzoka mobali azwi. Lelo toloba mobali akende États-Unis, soko omoni ndenge akoma kokamwa, bala mwasi mosusu. Mwasi wana bande atikala na famille na ye moko, bapesaka ye raison, bakoma kowolola lokola mbwa asu, lokola mwana moko asu asumbi. Lelo komaka e tala mobali na ndenge oserata e mibali abetelaki tolo, akende koluka na nsima, ekomaka babimabima na ye, batika. Oza deya mama bana, obota bana sisi, bakokende owa wapi? Omoni berere abondela mobali trop tard, bana baloba mafu. Lelo akomi mpo atika bana bakende poto, akomi koboya po comprendre, andima aliaka mbongo na nsima bana. Moi oyo naloba berere ya vie, mama, eza na berere mosusu ekozonga deux fois te. Faut saisir boccasion. Mobali ata omoni clair te, boza na ye, eloba nde na ndenge malembe, pesaka ye conseil mpo aza mobali na yo. Bozala, yebisa eloko oyo motema na yo elingi te. Soki oyela nga mbongo moke, papa, nalingi mbongo te, bakisa cope, bakisa mécanisme, namoni ngano na bana ekosimba te, ou bien kanga makolo, kobota susu te na moke avivre na yo wana, bokolisa nanu bana avant mwana mosusu aya. Soki oza mwasi kaka na kani, bovandaka bo te: "Nalembi na nga libala mpo bacamarade baye na masolo kolangwa libanda na bafeti, nga na bala nakota kikumbi." Berere, bacamarade ya libanda nyonso bamemaka baninga na échec, baza moke, batya baninga na nzela. Soki ozi okanga yango, omoni valeur ya libala, okoya koyeba yango ntango bokokóma pembeni na konuna. Nde okomonaki e nasalaka bien, natingamaka na nga na mobali oyo, lokwa abongabonga te, me naza na partenaire na vie, tokufa ne libe libela. Combien de basi oyo oyebi basala loyenge, bakenda bapoto, babima na mibala lokumu, basala bavoyage ya minene, bazalaka na mibala siri te? Na misu tobanga bango mpo batambwaka na bajeep. Or bajeep bazalaka na yango ya mibala bamakangu. Mibali wana bazalaka na basi na bango ya titulaire, bango bazalaki kwa kobima na moko na batour pembeni mpe pembeni. Tala lelo oyo bafille wana batikala sa mibali, bakoma kokamwa. Bomengo nyonso azwaka, misusu esili to abatela te, akwe akweya. Soki otala, kondima te vi ndenge na oloba. Soki oyoki nga yango, omoni mama, mpo na nga opportunité ya vie, nazoteya motu te. Koyoka nga, ozwi mobali alingi yo na vérité, ata aza piaka. Soki olingi ye, yo nde banda ko coacher lokola entraîneur. Po mwasi na mobali soki balingani bakoyokana ba conseil. Keba na moto ya pembeni akopesa bino conseil ya libala na place bino mibale boza mésentente. Loba mésentente na bino moto apesa conseil po azongisa bino na nzela. Makambo etali mitema na bino moto akota te soki bino moko mitema esimbi te. Balobi soki mitema esimbi te bato bakota te. Mais pasteur John, ata motema oyo esimbi, mais basi balobi mpo na bango libala rien. Po azolanda kaka mobali oyo aza na bomengo. Wana pe aza naye na raison selon calcul na ye, mais napesi ye kaka ba consequences ya makambo akomona na suka. Po suka likambo eleki ebandeli. Mama, namona basi ya loyenge oyo batelaka bazalaka soki ndenge nini, bakenda ba poto basala makambo minene. Lelo soki otali ete atikala sa mobali na regretaka na wana. Nga moko naza temoin oculaire. Naza na bandeko mosusu ya basi soki otali ndenge ba regna regna ba rata ba chance ya mibala vie oyo bayaka na mapapa biso tomona. Namona mobali mosusu aya na mapapa azali na kobokola bangulu na kasangulu. Naboko tanga kompo bakoyeba ye. Nayebisi yo alobaka nalingi sœur na bino. Sœur na biso lelo nalingi ka mibala ndongo ozoloba ya mbongo faut meme na ba ville o meme na inter bakino mela eh bakino mela kolia na ba supermarché ya cher ba vie ya shawarma ba ya oyo oyebi wana alingi mibala ba vacances bavandi boye baketala tour na mwanda koto océan mobali moso abetele tour atiki ya Dubai ake or mobali yango akokosa na mosala ke na voyager akokosa mama bana ke compagnie etindi nga nzoka azwi makango abima na, na ye makango yango nde ser abima lokola deuxième sego ya bisengo na, mbo, na lokumu me nzoka nda titulaire te conseil gratuit lelo yo mobali wana oyo ya ngulu naoloba abondelaka azomona bambanda lokola moni te azoloba kaka omoni sere na bino mobali na ezanga oyo azolanda wana baventurier nga nalingi ye biso sere azoba biso ni so tobika sere mobali nanga eh, so bosakani na nga na kofinga bino bolingi bolongwa baleki na nga ya na makambo mosusu eteya nga koleka verse ya bible mobali yango akende na biso type abenga mwasi na ya bala alobi mwasi na nga nabala yo me mwasi oyo nalingaka makasi ya, ya na, ba, na bango ndenge aboyaka nga mpo nazalaka kokokola banani bangulu peti nakosi te tokabela bino ngulu bokaba alobi botala mama nasombela yo nini mwasi alobi asombela nga na ba, eh, mutu ya mb oyo ememaka babarge ti kisangani ocomprendre azwaka bambongo alobi tala nasombela mwasi lopangu tu bavoiture kutu oyo koloba te alobi ya na bino na ngai aza na place oyo lelo sere na ngai wana soki otali mibali abima na bango ndenge bakenda kenda sere atikali na banostalgie makambo na motu me soki omoni lelo ma mawa mpo oyeba vie soki afandi moko aregretaka e eh, oyo nga ye mpo oyeba oyo nalobi mpe te ya bato ebele mama soki uta na mobali abi alingi yo mpena na verité tante oyo alingi yo akoboma nzoto asalelo malamu na vie nazokoso te tokutana nde na mibali ya bibamba mobali neti nga soki olingi nga nde na mama na escro bango polele kolanda manete oyo te nga soki olandi nga yenga yenga ma nazwa bano polele nazobangisa te tondrolia selo circonstance bacamarade nde tokutana na bango tondo dame badi selo affection ya ndenge atiaki mai ya fufu na mo na moto soki totondi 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 te kata oyo yanga oh, me nayebi so polele te mpo yo kolela nga napesi olela nga sisa oyo yanga nga nalala nza nzala mpo nga mona kokanga nzala deux jours ndele na gene mama nazobetelo ba circonstance ya vie nalobaka polele yango omoni nalobaka chaque fois soki oza mwana mobali tokomi na periode moko bozolata buzobo babambeli bino kindoki na famille eza bino moko bazo bazoba koma yo moko kolo yo ozokoka kozwa vino en charge toke kobala bala na métier soki oza na métier osalaka te ya 100 francs ozozaka na fin du mois nzambe akosala sans métier sans cop sans quoi yo na nga ntongo ti pokwa mpo ozwaka 2000 francs oyo mingai nayebi te na kosala ni nini mama jamais ngai nakotisaka nzoto na makambo oyo te eh, nga moko na ntongo ti pokwa nakoti lipa te nakende opesa moto mosusu lipa na place akolo nga nani oyo alinga na eglise aprile na makambo ya bato mosusu atika ye nsima ata akolo mokili mais bapaster baosala yango mingi basalaka mpe bika na suki kopia mabonza mama naoloba no makambo soki oyoki nga omoni vi bokotisi nzambe na makambo etali ye te makambo etali kokoma lobi wana ya nzambe oyo etali ntongo ti pokwa nzambe azalaka na kati te okoki koya na bana bakomi bakuluna yo nde otindiki bango na destine wana okoseli libaba ya famille soki oyoki nga. Nayebi te soki ozo comprendre. Nalobelo makambo ya mikie, okoki kozala na eloko te souci ya organisation na mbongo oza kopia yango valeur na mwasi na bana, bana bakoli mpe na respect, batangi na ekola malonga te, mais bazwi education ndire basisaki université. Mpo na nini? Esengo ya papa na kimi epesi bana ki kilo. Ozo comprendre nga? Namona bamibali oyo bafanda na bacommune, soki ofandi na kolala na mbeto kamwe, bana balala na kitikwala. Soki otala eponge ya mama ya moke oyo tozobeta ata shiti fo mokongo ebu ebukana, mais yango nde akoti bana wana. Otali commune afandaka ya mame mame, place afandaka soki mvula ebeti badi badindi, masali 8 ans, bana mpe bakoli babi papa solo ye yeyo. Nini esalaka bana batosa papa mais na condition ma mabe? Rendement. Bana mosusu bakola na famille ya bien mais bakima ndako afa baloba papa mabe matiki mbo mbongo. Gérance. Comment mwasi akima mobala mbongo? Comment mwasi apiakela tingama libela? Mazoli aliki elembe ya kodefa. Nazoloba no polele, nazopesa baku oyo naloba eza ba assurance ya vie. Mutu nyonso alingaka place aza calme a s'exprimer. Combien de bana mibali bakimi ba famille baza na mbongo andima koma na balabala la na mesa wenze. Ki afa na ba famille wana. Oyo azolata lokumu na libanda me na kati bamonisaki mpasi makambo lokola bo boyi. Andimaki olala na mesa wenze basekaseka ye me azala à l'aise, liberté moto akotyaki kaka aza te. Ndenge mabala mosusu eza. Mwasi mosusu akimi libala alliance, akimi mobala jeep, alandi kaka shikito, aventurier mais azalaka à l'aise. Na koseka nzala na maloba lokuta amonaka clair. Alalaka kutu pa ba famille ya mwasi mpe na baleki. Bakutana mobali na tongo ndire voyage, mais lupangu ma moko. Mobali alalaka na baleki ye na baleki ya mwa ya mwasi. Aza kutu na zemi bakatiaka na buto ndire kede mwana kotengama te ndenge nini? Pasteur mwana atengamaka. Eh, mwana atengamaka so bazosotaka mingi na bandeko ko. Nga namona mwasi pena aza na zemi alalaka na baleki ya mwasi na salon. Chambre etikala bana mibali 6. Malala ye moko na mwasi eza te mpo baleki mpe bakola. Koma kobenga biso na ndako papa tika yo zwa yango. Te bokutana na mwasi na bino so biso tobimi nde bokoti na chambre. Soki na butu biso tolalaka mbetu moko mwasi na salon na baleki ya ba ya basi. Bakobima masuba na butu mwana sote bango neti ke kede. Nazobeta ba briefing ya vie. Omona mpe Nzambe asali mwana abotami mpe esprit. Yo omoni bana misusu bayaka na vie ana makambo mosusu akutana yango depuis libumu. Mwana makambo makasi lokola lipasa, mama nazala kolia mabe, kanda ekota na motema depuis be bebe. Mwana fa bima na esprit biyo, mayina bato sa likambo. Alala banzala banda libumu akozala na esengo nde ndenge nini? Yango moni soki mwasi aza na zemi salaka tout. Obomaka nzoto mama, nalobaka polele. Nga pimela mwana kotanga mais kolia faliaka bien. Na Kisasa mabala ebele ezokufa kolia. Mobali ayebi kopesa mwasi valeur te na mbimbi. Or vrai mwasi chaque mois afaki libongo. Nakeluka mbadi ya fufu. Vrai mwasi faut atindaka bana machine. Nde biso batinda biso machine. Nga batindaka machine ti 14 ans. Nakomi mokolo nakomi na première somi na memaka fufu na mu na mutu. Po na bena makambo ya libala te. Lelo jeune na 12 atinda azoka soni po aza na ba na basi. Ba biso oyo. Nando tambola waya waya. Nando linga miko nikisa fufu po natekaka bikedi. Onaloba polele ngai nasala yango trop. Ngai azali tokokende onikisa fufu boye tokende bafulu ya bato. Chaque fulu na lopango soki oleki 4 fo mona bambi bambila. Oye bambila bando saba mosaka kala. Soki oleki premier fulu fo kuta mbila. To mbila pani bato ba kala kolo ezalaki bien ba mosaka banini. Tellement Congo pasi eleka difficulté ya biloko ya mindele ekota me na prix ya mabe. Bambolongo batekelaka biso yango bana mingi bazobelaka pamba pamba tozokoselaka wa mfutema. Pays endimi ba Libanais bakotisaka biloko ya pirate koleka biloko ya so ya solo. Bakonzi ebele basimi makambo ya douane bango nde bazoboma mboka me baza na mbongo ebe ebele. Soki oyoki nga ennemi ya RDC congolais, soki oyoki nga bakisi oyo bato bazomelaka bazokufa kufa. Na remarke bato bazoluka sante na minene, namoni bato 5 bakufi na miso na nga. Na ndeko ya mwasi akufa likolo koya monene, amelaka bakisi ya monene, ye soki ekangaki soki nini yango boye pemeke akufi. Namona mosusu mpe su ya mwasi akufaka bongo, ya mibali su mibale nami na quartier. Naloba no polele pourquoi nalobi boye, eza ba piraterie ya bakisi oyo ezokoya douane na biso soki boko na bien mayelo na mboka nano mama tokolinga mboka ndenge nini? Place trahison eza makambo ya kaka mabe. Koma yo na douane oyebi ke biloko ebebi neti mikolo bakisa na TV ba sardine epo epoli bakokitisa yango ti na 1000 francs. Congolais likolo ya souci ya sardine na mwana we akosomba andima kende kosinye eloko akopola mpo euti na linza na linzanza nzoka akoti danger. Congolais. Parce que l'État po akanga biloko ya boye bakendaka wapi? Prix yango ave ebeba. Pourquoi bakitisaki te bato balia? Comment na kobeba baya kobimisa yango ebe ebele? Ntango ezalaki bien. Pourquoi botielaki ba Congolais te bayebi ke nzala eza makasi a awa? Po mona ke toza na l'État ya malamu te na bato awa. Mama nalobaka polele. Polele polele pastor. Toza na l'État moko alingi pays na ye te. Soko ndimi nga. Mokonzi ya mboka ye moko nde aza na souci ya pays. Tala martyr babongisi na ba stade. Bato bakoteka biloko ya martyr kaka bato basaka na, ma, na martyr. Soki oyoki nga. Congolais aza mutu te, ata ofuti ye bien alingaka mabe. Congolais atalaka na ngambo ya mabe. Yango ntango nayebisaka bino ke Congolais aza Judas, amona malamu ya Yesu mandima ateka ye likolo ya mbo ya mbongo. Or bolamu Yesu azalaki nango alekaki mbongo. Congo eza na bomengo combien eleki ba pays nyonso. Mais Libanais akoya na Indien Mokonzi azosala na l'etat, biso kutu babola tokoteka pays te. Yo oza deja na salaire ya malonga, ozo toucher na l'etat 8000 4000. Baza wana bazalaka na 6 makaro soki 6 matricule. Oyo akendaka mosala te malelaka mbo mbongo. Akosela bato bakufa ondira azwaka mbongo na bango ada ada bazalaka ata na somo te. Bakolo bakufa mpo na l'etat bakende ofele. Ba cimetière na bango ebukana bukana moto akosala suivi aza te. Ye lokola atika na ba matricule ba weya aliaka mbongo na bango nyonso yango asombela mapanga bima pre prete. Na ye na bato basimbi kisi valeur mo moko. Batondi na l'etat. Naoloba yo so ondimi nga. Parce que yango moni biso babola napesaka babola raison. Kozanga na biso bafinga biso mais Nzambe abi nde totambolaka na droiture. Bango babima ba prêtre bayibaka nzela. Tala batama na nyamu nyamu. Eya na bato mosusu bake lifelo na l'etat na makambo bango te. Bakokende makambo ya bato. Tala bato wana 6 mabala na bango ekufa likolo na yo. Batiaki yo na poste wana soki ofutaka bango bien nde mabala ekufi te. Tala papa oyo abimaka sentinelle na compagnie nini. Bafuta ye mbongo moke mpo oliaka mbongo ya ba libanais, ondimaki libanais anyokola ba congolais mais ozalaki wa wana salaire no bafutaki malamu, comment ondimaki ba libanais bakosa mpo okosa le okuta population na bi na bino bana ebele bakoti cimetière likolo ya maladi, comment ofuti tata na mabe bana kufi likolo ya mala ya ma ebele bokosamba na tala naloba clair bakolekisa bino na bar bakotuna no makambo na yo te kaka ya bato ya kozalaki directeur na compagnie Oyo kama ah. Na lola batuni nga directeur ya compagnie fe batuna nga masumu na nga. Oh tin, bando lakisa siko ba faute. Tala libalo ekufa po na yo. Tala mobali wana asali ki sentinelle 20 ans. De compte final opesi ye 600 dollars. Mais aza na bana 6. Yo tala mbongo na yo. Na fait de compte 100 000. Tala tala libana eutaki poto aye. Alingaki na l'etat fongesa compagnie avant normal opekisi lokola oza mokonzi okangi mbongo na epesanga 10 000 10 000 dollars pe pembeni na koprotege yo aye konyokola ba journalier tala ba congolais bazosala bana basi na bana bazalaka engage te kaka ki journalier mpe salaire ya mu ya moke sikoyo nani azosala boye yo omi makambo otangela bino otya te me bamemi oti na cimetière tala bemba garçon oyo akufa mpo na accident soki afutamaka bien nde accident eselemaki te Tala mwana mwasi oyo abomaki libala afinga mobali mobali aki komijemika mpo baboyi ye mobali nga nazali kosala mais salaire mabe mpo ozalaki wana oleki mbongo ba minde ya mindele bakosambaka ebele boye mateo na oloba oyo bakoyoka bakonzi bayoka mama eya na poste mosusu kolinga kosala te eza lisuma soki oyoki nga nazala ata chayer nazala ata courageux conseil gratuit omonaka te mabe na bango elataka bango te soki bango te bana eh. babombaka bana na bapoto na bisika malonga ma ezongela moko ba retour ou bien mwana azala na souci moko boye baboyi ye to bayibi bango mbongo to mwana asali accident akufi comment ba patron bakufelaka bana ebele par rapport ya babola baliaka mame bana banu banunaka so okomprendre nga tala biso bapiakere mbamba vi me tokembaka nakosila matama me nakokoma ntongo me tala bango Bakoleka na jeep lelo mercredi yoka kaka jeudi eh mort subite mabe ya mbongo ya papa na bango azosalaka bato ebele ba chômeur pasi kolela na bango eleki losambo mwana mwana kota afandaki alengi ake ake po papa kanga nzoto na ki na kisi makambo na aloba bokutana ba makambo kili kili yango bonunaka te me botongaka ba ebele combien de patron batongi balaleli Okamwaka te patron atongi ndako eh akufi. Mais tala babola atonga atonga te waya waya ebele ba papa mosusu na nzoto bingaki papa aza ndo ndoki. Comment papa asomba ndako te akembi aliaka bisenga senga makufaka te mais ata mbula esilele na nzoto azwaka fièvre te. Omona bana baliaka biloko moko soki otali ondire bakokufa na ntongo ti lelo sante. Mpo nayebisa yo Nzambe abombaka baoyo ya ye. Pays na biso toza Congo ebebi te toa nde na bato ya mitema mabe. Tokoti na ba metier tokanaki te likolo ya pasi ya vie. Ko ba monela biso kaka na lera maponami. Na leta pe. Courant ozozwa mbongo na ngo, câble bande ekenda. Mpo ya kotia cable, kotia te, mutu moko alingi apostule, amoni cable eza na quartier te, akosomba cable selo mbongo na ye. Mwa 50 mètres, mutu moko asombi, akomisi biso condition. Eh. Ah, nasombeli bino bo voter nga. Tango asombi asombi élection na mbo, tango pa kokota mwana ba elebi na kuma, donc akoti pa onde basalaka. Eh. Bakomisa l'État lokola Paris foot na wine. Naluka bandimi nakosa bango na likambo na kosala soki bandimi bapesi nga voix. Ntango akokota kable asombelaki bino nde akopille sikoyo place bakotia na leta ayi ayiba biso mpe bakizengi lokola nzala eleka makasi oyambaka nyonso lokola gardien mwa likambo ke bokovote nga eh. Ozoyina na motema me likolo ya 5000 bapesi na maboko na tricot pepi drapeau ngai yeyo naleki ayako moto aleki ye aza te na motema bololo foti na te kamera ese eleki se kolingi ye mi mingi atokelela na pembeni aleki e wo eh, tokotikala kaka kobayaka bayaka yango moni totam yango moni en tout cas biso population na mawa nazoloba no polele mama tozo vivre kiyendi kiyendi soki ozalaki na mombongo soki oza na eloko moko osalaka ta mombongo moto akosaka na esprit na yo te mabe ya congolais alingaka kodebrie te alula kwiti congolais nyonso kaka ekala Congolais nyonso ata aleli nzala soki okabeleka pa oyo amelaka luka mbongo oyo alukaka mbongo ata omeli mabe eza te okomprendre nga soki nalukaka mbongo nakosala nyonso nakosala nakosala yo na ntongo okefandela yaya Ozo betele masolo lokola radio nanu pile esili te. Obeti masolo nyonso bofo epai atali yo ti mawa 20 dollars ya yango yo kozonga na poka wana oroki na otala kaliki nini nakosala mpo nazwi mbongo na pasi loyenge naoloba na yo eloko totika nango na Congo vie ekotikala kaka boye yaya namona ba jeune garçon bafandela zododo oyebi zododo oyo batiaka soki akati akiti na katikati bapiaka mutu te yo moko tombo ndambo me omeli ti ekosala batour oyo esila moni kio mpe aso Donc tongo ti poka ba jeune batikala wana bazobeta masolo ya sa kwiti ozomema bango na lokuta mais age ezole ezoleka okosutuka okomi na ba 60 ans eh trop tard okosala nini alokoseli bato babongaki nzambe alinga bango kolenga bi biso yo moko kaba vie yango moi nazoloba chaque fois nga te mama na bano claire kobonga na nga eza Congo te kobonga na nga eza nga na nzambe kozwa na nga nde Congo soki ekonore nga Cope nyonso na kosala selon nga soki esimbi Congo soki evaloriser nga. Mabe ya ba congolais bazozela kobonga na pe na pays. Na motema mabe ezalaka na Congo moto akobongisa na nani? Oyo ayeba cope atelaka pays motema. Tongo na nga nalamuka na ke ennemi na ye mvu mvula. Mvula ebeti kope ebebi. Sans mvula lipa eza. Yo ofandi okangi maboko. Mwa likambo ke tozala remaniement. A francophonie eyeba etozela lokola esili bayo na makambo malonga. Mindelo bayaki je ntango bakokende bakoya na, na compagnie. Nani akomemela compagnie na motu lokola sani ya mapa. Pe oyo nazopesa conseil. Soki ozozela kobonga lokola bakotikela mikanda courant na facture ya régie des eaux okufa ya kotala. Vie balukaka yango lokola mwana abungi na ndako ozoluki eti bu butu. Olingi vie yela yo landa ye. Vie balukaka ye. Vie faut tatonaka. Vie aza lokola match. Jamais neuf atia bi pamba sa azala na ba hors jeu. Hors jeu, hors jeu. Nazo makama mike hein. Bokabeli nyonso losambo. Lokola na priaka nakamaka banda toyeba Nzambe nde tokoma ba mama na goigoi. Kosambela ebeba boye. Nga soki bisinga na osambela kendo bamba banderole na kobamba banderole lelo. Oza 3 jours te. Nake lelo na bambi mpo mosala na ngai na bebisi journée mpo na bambelo ba papier to ba banderole. Lobi na yango fo nakende kope ekoliesa nga. Po dimanche bakosela nga napesa ofra offrande. Ninyo na mama bateya bino. Nazoloba bino makambo eza verite. Bible oyo bomemaka epesa bino réponse. Oyo asali te alia te. Comment bokangama na Bible kaka na kote ya kopesa bato fever ya kolemba? Bolakisa bato verse oyo, oyo abimi te alia te. Bokotonda na eglise sa boluka bofandi mayangani eza te bogenera kaka bogenera kaka okogenele nini? Pasteur alobaki nini? Bagenaka mbala moko bokota te ya 2 semaines. Ezalaka ezalaka mama outi jeune kolia nani ya mabe orekipere te jeune mosusu balobi soki ya likambo nini oko okoti yo mutu moko nzoto moko ba jeune 4 okoti jeune ya ecodim okoti jeune ya babenga su nini ya jeunesse okoti jeune ya misala okoti jeune ya bapapa okoti jeune ya libala na jeune mpo na ba na bala bajenaka mpo na libala libala soki ozwi kaka mbongo ntango otambwa na nzela na poko ozwi mwasi bokenda ndako akotunaka ata mwana kaka poshe evimbi ndako nyonso komema akola akolala zeme ekotaka te ekoti libala eba ebandi olingi libala modele ya modele nini yo sakana libala mama libala ebandaka boye baprepara libala lokola badokima misala nayelakisa kompani chef andimanga libala eza ndenge eyaka biso tobalaka na babar basi babota te alors nakenda nanga na bar namela nakuti mwasi ya ndumba tokutani makila etuti libala ebi ebimi awa babota yangani nini nayina mwana pa emaki na ekala bala yango mpe ekufa ekoma ndako bate bateka yanga nini ya libala yo libala fo esala nini nake gene mpo na bala yo tika ata mobala gene yo mwasi kobenda matama okomi mbanga lokola mbwa nana kobengo ti okoma prophetesse se eglise nabikoli bakendaki jeudi okobikola yo okomprendre nga très bien soki ozoluka libala fo ozala accueillante mwasi ya libala fo ozala yo oyebi mobali nyonso atu akobenga yo kende me tie kaka mobali apiaka okobunga te maloba ebele sa mbongo mibala bo babalaka basi bazalaka toujours na action ah nde totembe nakoka te moi mpo amoni maloba ebele kolemba ata moi eza tokosaka otya boye ata yoki molungi oyo te ona peke moyen te bayela biso mibale yo mo senti ke priorité eza a awa okotikala te nde nini mais alors keba na mobali akotemisa na moi maloba ebele ondire bobungi nzela elasiki ebandeli mpasi bana bakoya macho machombe bikendakenda naolobela makambo soki oyoki nga po bozosenga libala ndenge moko nayebi te nde bomonaka mobali so ati pantalo abenga okei kaka bakenda bikendakenda bongo mama na bapolele libala esengaka fo action mobali osalaka nini mpo bomba mwasi na ba na bana Comment ozali moko na libala nanu oboti te mais mobali azosala bakanaye koliaka ti poko ndire okota kasho ofungola makolo obota zoba nani yo zoba okemema kolisa programme oyo boyaka na mwana bandi kolela depuis bebe alamusa bato na kata oningi ngonga katoliki miaya nzala etungisa lokola jikijiki mba moko pia yowe na ngonga katoliki na 5 heures Eh, wana mwana bari kasi te nakoloba nde mabala oyo boyaka na yango ezanga motu na makolo ngai eza mobali mosusu opresente nga ata ezalaka piake na kobengana ye eh. ngai aza nanga piake eza mobali mosusu oyeli ngai nabengani mobali yaka na lipapa me totala nano esekeli na yo esekela moto esekela moto ya mbongo kobunga te moto ya mbongo asekaka makasi te okajikika donc koseka ne kaka mwa akosoli oseke na nango koseka moko mona nde boye aoseka avec baexemple elakisi ke so botie teme na bi na bimisi ozomona nazolakisa bino basini na liba ya, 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 ya mabala mpo bozokenda mabala mosusu nayebi te okutaka moto na nzela atelemi moto atuni kaka lere nini libala ebandi non libala fo tala attitude mobali alingaki yo lito etalaka mbebo na ye nanu ekauki mingi te soki ekauki mingi seka ye makolo kosebisa ya so ya sika okobunga te poso elongo metikaka ndambu ndambu neti yanga yo nazoloba no basini ozokenda bikendakenda lokola babi lokola eglise ebi ane eza ya yo bikendakenda okota libala moko meme manyoko mpo mwana yango oloko okoti zamba okomona boye sakana libala mama nazolobela yo hey. Eh. ena mabala mosoko malula porte bavoisin koleka mpa na bino ngai namona mwasi babetelo lizoto bandi otonga mobali ye moko bandiki batieka mai ya fufu na moto ye bandi kotonga moba mobali ah mando etika libala na bino nasepelaka nango eh. oyebi ke ngai na papa te etika mobali na ngai deya makambo asalaka ngai soki oyoki okokama nyonso azolobaka mpo batiele ba badi nalingaki olinga nga e nalekaki na nga puka otalaki nga mama makambo mosusu fo oyeba yango mwana azopesa mpe mibali ebele foti kolela basi na mabala ezalaka bango te mibali avo tya mwasi litoi preparaka na kokende wapi epuis soki olingi mwasi longola so soni klasi na obomba na poche koti elongi na taki to ekomi permis mpo sache kende ndako. Keba na mobali alesi eloko te yaka na ba français ebele ondira bonga. Balula information ata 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 aza na TV te. Ok pa bato azo komandaka tika émission oyo tika émission oyo. Ondira azozela poste na l'etat bolole. Na bana mapasa na ndako atiki lokola nyongo mapa. Nalobela ba verité eza na Congo awa. Bon mabalo esalami na francophonie. Mama. Ah mabala ya francophonie tika kende tanso ebimisa ebimisa français na kati. Mindele bazwi ba congolais. Mama bazwa bango bakende bani ko naloba no polele eh. Oyo nyonso pasi ya vie. Tuyo tomona. Congolais oyo balingi ye akende libala te azokende nzela kokima po poto. Soki oyoki nga mabala francophonie mabala nzela poto ti. Oyo azoluka akende poto. Soki omoni mwasi akima akende poto, mobali akende okima mwasi kuna akende po poto. Po bakomisa naloba na yo libala eza voyage nazozongela mabala nde koma mabala kala ezalaka na alliance te me wumela ya lelo elatilati ba alliance me ezowumela te okotya mwasi na ndako impolitesse me na français na monoko kotanga yango otangela ekomi na libala boye okende okanga bandeko mobali mabe pamba me osisi klase ebe ebele bamama kala batanga te koma batosa babokilo ti le lelo mpo mona bozokende mabala ya mbangu mbangu ondire biloko ebeli se ebela bien na moto do boke mabala oyo ebeli na solo me mosuni ebela te mosuni maka makasi mabala lelo oza nano na vie ya mame mame wana métier ofandisa na mutu te mwa 50 dollars ozwaki soki 20 dollars pa yaya soki nini bosaki nini ozwaki yango ale tindo okoma otamba na kisasa omona mwasi te yaka nanu s'il te plaît s'il te plaît okotya mwasi zemi soki 20 dollars esili okozwela sikoyo mosusu wapi akobomba mwana epuis bezalaka soki azemi ekoti nde mobali akwe akwei mingi ezalaka zemi so ekoti tana coin awa chez ya kiki bekala bolinga bakombo ezanga motu na makolo mpo soki atio ezemi ata abungi oluki ayebana te ntango okokende ozwi moto okomi azogangela okwa mwana moke kalo nazelaki ozalaki te ondire yebi kisasa te wana yo embouteillage na moto te nalingaka boye te baretard te fanda wana komande okokomande mabala oyo ntango omona bobi yeyo me kaka oloba naa na nyongo moko boye ya kopia te po santi ke ebandi deja wana nyongo elakisi ka tosengeli mapa bana mapa mwana apesa yana mobali mosusu otali kaka ndenge azotyelo litoi oyo soki kaka azwi zemi ba kodefa eba ebandi mama nayo bano polele a yana mobali mosusu andimaka mwasi asambwa akipaka te mwasi na quartier akoma na soni kodefa eleka Talaka lopango bofandi ba basi misusu ya mabala baza pe kaka na mabala mame mame bayokeli ya yo ma mawa. Eh ma kuku mbala odoze yebisaka papa. Wana mobali ondela ayebaka yera koya na poka be bakwita zododo. Azokotaka na nzembo ayembaka sa bayeba refrain ye na lelele. Mama na ngai ya ye. Akipaka kolia te. Po asa alielie bilalia na nzela. Siko bana siko bakumisaka batata boye. Papa biso ayaka te nzoka azokosa bango. Bakotimela ke faux papa ntango bakoko bakokola. Omona mwasi ntango akotala bando beta maboko. Oyo atiaki litoi na ekala yeyo. Wana ekalaki na bilamba ya sika sika ba mwa français na ba mwa anglais. Mpo kanti yango apusana pembeni na université. Ntango okozwa zemi ale kupa kikato ndele kachara poli komba. Ba jeu de sisi na sima ndako. Pa luka sisi azotanga bakombo ya koko. Eh, koko eyenga. Okoyeba. Ono mo situka moto achanga zemi yeyo. Hey! Mama. Ozo sike. Nana posa nguba aza nani kobebisa match na ngai. Match yango combien 200 200 babima na 8 800. Mame. Zemi ya 4 mais ozela 8 800 même pas 1000 francs. Bokozela sukali wapi? Olingaki makambo oyo. Fanda wana. Okoyeba. Wana okoyeba moke moke moto eleki nzoto na kilo de maboko na krike. Wow. Mama makanisi soki ebandi obouge elekaka pays na monene. Eh yo kanisa te. Mama ngai nakanisa mosusu nangi nakweya keba yo. Nakia na suti lokola na lango yo oyo nini. Zala awa misu pali pali. Ozomona bato dedo ndire bazongi baye. Okomotuna bato. Bozomona ndenge na omona mokate. Libala soki okoti ya mindondo okomona filme. Bando tala nazo bano polele. Bandaka obayaka lokola motu moko tala na bino polele bolingi bikenda kende. Et puis mibali ya baventurier balinga français na monoko ndire basisa université. Ya to bino likambo na ningaka non, je ne savais pas. On va voir. Autant ozomona eh aza intelo, aza intelo, intelo aza mikoto omona makambo. Tando kamwa na kimongo nde okoyeba eh. Yeyo yeyo challenger. Biso taxe a requis. Français totia pembeni, français nde sa sachet. So omoni kaka sachet otuna nga place nauti bureau ya yango oyo. Ntango ozofungola boye namoni ngai ngai te nga kaka boye. Cheke ti na se. Kota mpe na fait fond. Ke na océan sachet. Omwa bande mitu na ye na nga nasombaka tout. Osala wenze bien. Mama nga nasali wenze 2 mois mais ya 6000. Nga wenze 3 jours nakope kende ngo ata ba 9000. Oyo tolia 4 personnes pe tolie totiki. Siko nga pe nalingi nakota na wenze. Nayebisi yo nga na challenger. Nga pe nabinga na sepe na nga siko na. Wenze bino bokendaka te okeka likolo likolo baluki na mesa omoni misino osombi te. Nga fa nakota wenze nabalukaka pe natalaka ba prix nyonso na baluki. Nakokende wenze 11 heures nazongi 17 heures likolo ya koverifier verification. Bon, eh, wana bolia ndeni bolia ndeni kolia esilaka na 0 heure so 0 heure ebeti nde bokomi journée mosusu so bolie na 23 heures bolie na journée moko wana baninga bango nde baliaki na moi bino bolie na po na pokwa eh, ezalaka bongo ngai na kutu ndima moto alie na pokwa po abomi ndamba fuve okomi se to na place ya ti ezongisi bino ti mi midi bobenda vi mo refrain challenger wana apesa bashema yango moi naliyi na basi ya mindondo nalinga kobala mwasi alinga minene te eh, keba na mwasi oyo batanga trop na mwasi oyo alingi concurrence na quartier akomema na vie dure keba mpe na mwasi alinga kotala ti filme na théâtre na baninga kabela bango biloko na moto asa mobali aye ayeba elalaka na nzungu te okomprendre nga très bien nayebi mibali wana soki oyoki nga yango moi na vie fo ozalaka mpenza ataka de pointe mobali moko très rigueur soki oza na vie ya mame mame neti nga ata ozongi olembi kota nde baolia te bima kende cope mosusu mpo valeur etikala na famille ya mwasi zanga kobala mwasi mais soki baye bakuta mwana bango na sante bakopesa valeur eloko ezangi bino na Congo soki oyoki nga il faut beau frère soki aye atalaka eh jo tomonaki marke mais aza ah. oyo nayebisa yo yo oza mutu moko kaka ngbaiwai bakoya kotala obe kolelalela ozokote su na beau frère mwana bango opesani 100 franc Bofe moko yoki asalaka soki wapi aye kotala bino ozokitsaki elongi nde na suki okosenga 10 dollars me bofe azotalaka o nani wana yo bandi mando oyo eta nanu azali bofe soki akotala yo simbisa ata tv naoloba no polele keba na ndako oketala bango basala ata 30 minutes mpo batindi yo masanga seke bakati na mbongo we ya wenze fo ndako linga ndako so okoti bapesi yo bambotale fandako nani ye omelaka nini obayela yo ah ndako ya vie naolobela yo nga so namoniki ewumeli ti omelaka nini na wana yaka yo moto okesombela nga soki okei yaka na mbongo pianga kosomba te mpo na moyede awa na oke makulu nga na challenge kosomba te yaka nango pesa nga eh batindi ya ngai ti yaka nango soki eza 3000 ngai atia tembe yo zwa 200 na bomba banda kala 200 sukali na pesi oko échange yo zwa 2 pesa nga 3000 na nga zwa molangi tia a a ube kiye na pompe tia ngo ma mai baka toka na meli katikati yo challenger so be molangi na sa lokolo moke so bake pembeni na sopi nazongisi wana e omelaka mbango aya ya posa elekaki mi nzoka 3000 apina reserve na poche mpo namoni eta na bino na ya bana mamema mamema nayebi bandako yo ndako ya nzala kobunga te na mwana suka atalaka mingi bavoisin moto nyonso akomaka gentil kanda esi esiliseke epai na bango alie te ngai na miso ya detecte nayebaka ndako ya bapiake hmm, ah, balambi te mwana akomi gentil ebele boye mwana moke fakima bapaya aza komitika seke kopia ngai lipa nde ndenge nini nayebi jeu tala challenger alali nga tamaka na tester ya vie nga nakotaka etadama mwana oyo oh, te bozongisa ye oyo akodegrene nguba asombe nga na kolo ndako naza na mwana kolo ndako asombe nga nguba me mwana na ye moko asi asiso ndela atindi émission nasali pour a kende na pour b nga te soki oye zonga nga moninga no kesaka na baninga so babimi alingaka bato te so atalingi nyama yo eza ya yo afiatula yo nyama yo omona nga mpina ndeko na oyo challenger alali awa. Epai na bino moko osengi tozoleka na nzela na nga, nga nde kanali na yo. Eh. Yo. Zonga kuna ke otungisa mama na yo. Na bango bango pe pula pula. Challenger. Donc toza ko comprendre. Faut oyeba pe oyo. Moseki. Bozoya nde pete pete. Mabe na bino bolingi Congo mingi yango ezo trahir bino. Nga na yina Congo. Yango na okende. Soki olingi eloko ekosambwisa yo, soki oyini eloko ekolinga yo. Nga na yina Congo yango Congo eli elingi nga. Oyeba. Bino boboto ka moke moke lokola francophonie ete kotala ah bazongi esali ni nini? Okoyeba. Lokumu ekende ya pays libanda, yo na kati nzala esili mwa okolela lokola kanga. Mama, soki omoni mboka bandeke bapumbwaka su te sa guerre, seke eyindi. Mboka oyo bandeke bazalaka su te, mapata ekoma pota, mapata ekoma na poussière. Banzete ya mbila eninganaka te lokola bikeko eboya kobouge, nyonso ekoma kaka. Mutu nyonso soki azotambola neti atiki matanga na ndaku ke na arret ya bisi mutu tu susi akende makolo. Biso tu oyo tozomona film yana makambo mosusu baoloba te, mais eza pasi ya kala ezali soki oke matanga ozolela. Pourquoi bato balela sino matanga te? Mutu soki ake matanga azotala, il fallait ezala ata nga na place na ye ngo osanti ke pasi oyo eleki pasi. Mama tozomona nalobela yo yango omoni nga nalobaka na nga pete poleka makambo oyo yaka na deka longola soni longola lofu lofundu okomona clair na vie. Nga naloba ngo mama eza na eloko eleki pete na vie te lokwa kolongola soni na na, na, na fier nyonso ekolando nga témoin naoloba namona tokolaka na vie ya mwa minene namemaka viti na piaka boye namona mingai nalongola na change ka kote nakotisi komikitisa nalongola lofundu hey! Nazokamwa nde boye pa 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 ba, nakomi na bapiro balingi nga te me balingi komikitisa na, na nga wapi ye koyaka masa yo nalela fort komikitisa masa na na kopo mboko osimbisa nga ngo koma toza sisa abengi nga ayebi ke moto amikitisa ye ye wana me moto mosusu na kati soki obenga te ye te bengela nga okuna pourquoi boye ondimi okende na yo moko mena moto wana te soki ye aza koyanaki oyo wana bokenda na ye omona bango te nano omona te bozami aboyi bango te bino te ye aza te eh, andimi akende eloko na ye soki azalaki alingi asala nini aya apekisi kopi na bino mapesi oyo wana mpo ani bino bopesa vi loku lokumu na minene or soko mikitisa kozwa kope Eya na ba tenue mosusu na quartier soki olati bakobengo meme na mutu nyonso. Ata mutu apusa nga kati ya pusu masi akosimisa nga na pe 500. Comment boza ebela poni ye tenue ya copie. Et là tellement senti que na après pour la révolution. Eza bino te. 5 heures déjà osokoli olati soki nini lokola musicien maloba ebele balingaka mpasi basi baza sikoyo babetaka masolo ya minene ata aza na moninga soki moninga aza te mwasi atunika boni moninga na bando otonga moninga mpo abima ki kilo ki danger ah wana pire nga kutu wana wana moto yo kontaka na ye wana moto apapa yo kutu alanda nga ye moko amona bato kaka pamba mabe vie fo oyeba valeur ya baninga vie fo oyeba nini aza wapi vie soki olingi oresir ya na bikila mosusu soki otosi te kokwesa yo ebele bazwa mbongo bakweya mpo batosa bikila oyo te bikila vie fo oyeba nzela kobonga sa appui longola soni zala na ekonzo Longola fier wana okope nga raison lelo lobi te okokoma na objectif oyo alongoli so nazobanga su kopi te akomi bindimandi mpoka mbongo eko ekota alongoli minene mpo na minene nde nakosala fier batapage so natie tapage na kwei namona moto abonga na nsima kosambwisa na soni boya nano aye abandi kocolacola ye komikitseleka mawa nakopesa koposa elanga pesa Sukelanga mutuka na miso ya bato. Ndaza vrai. Lobi tanga koya elongo ya cop. Masa na nga naza bilobi yaka fanda to baye moko. Atali modèle atindaki amikiti na miso ya bato alobi rien. Pire. Lobo kuna yaka kopo na pesa o. Ba kopo efungwami. Humilité précède la gloire. Oyo bino boboya na vie. Babenga ngai te ganganganganganga nde borata. Botikala minene sambo mbongo tomikitisa toma bazoba me tozwa mbo mbongo schéma ya vie calcul oyo meme na église bakote yo te kaka na biso toza mitu mikila te mokili mpo esimba zonga mokila kolo mokili ayaka na pays na ye nzambe nde asaka mokili estce na serie ya kala azalaka ata na terrain oh, eh, demi terrain maluku ya, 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 ya palestine ya kala soki ya syrie azalaka nango eh. Alala kutu pa bapaya pe banya banyama mais mboka ya ba ya bango komikitisa ya Nzambe tia koma tala naloba bino makambo ya mike soki ye moko kolo mokili aleka na soni bongo yo nzela ya soni oboyi molingi kobonga or kobonga sa soni esimbaka te ube esimba kisi meme kisi epesaka bacondition mosusu ezalaka lokola soni naloba elo pete bateyi bino mabe na baeglise bana nzambe bayokaka soni te lokuta bapastere ebele bakomi minene bateyaka na makolo batiolama batambola na bavoyage abima lokoso lelo nzambe asali esi esimbi koma na tour na bino akomi kopesa bino facilité comme si kobonga ezaka pete kobonga nyonso eza kaka soki oyoki nga faux message keba na pasteur azobonda bino lokola na berceau bokotikala kisimbi na église bokonuna sa mbongo nalobaka polele kitoko kobonga eza kwata kobonga eza fo telema kobonga eza fo wololama kobonga eza fo kende otie place mopene otali e na sambwe boye yango ozongi ovandi omitai na nzoto kaka ngai yo nzambe azokausa lokola elamba na singa comme ça ntango akofungola yo ntango ozokende na méchant e ozozwa mena méchant soki nazongi na lere ya piaka na kosambwa ebe ebele mwa kosambwa na sambwa bar poto soki oyebi te oyo ya double te asakanaka na ekole ebe ebele double mona valeur ya kotanga makambo na oloba babondeli bino trop enyanyanya yo mpe kuna ehe mwa likambo ke ya na nga aza tata mwasi aza ozo kontana ba tata mwasi biso tokontaka na cope e masi olobi nini toke terrain otamboli mpenza moni mpela mbongo mosusu bapesi otali trajet na mbongo ebalani te makolo sese mama banzela toleka nandimi nakende nzela katikati naomona 2000 so nafuti ticket Rien. Perte ekoya. Na bona bwaka mbongo na bisi. Makolo. Na wololami na tamboli na soni eh tango nakokoma le nafandi moke 2000 tango nakende kobimisa budget. Donc nake songa nango mapa na cycle on dirait moto akitaki na taxi nzoka yango nde epesi nga budget bu ya butu. Tiela nga kaka mapa mibale tia mwamba. Yoka sikoyo goigoi abimaka te masa oleka yo moko katela nga nda soki mpasi 3000 oyo ebimaki nde osakani te boyebaka bato Conseil na opesa yo. Olingi vie, sacrifier yo. Sans sacrifice rien. Je te dis. Partout kokende. Facilité moko te pesa mutu kimia. Tala bato facilité la plupart bakufa. Vie faut toka. Vie faut mona mingai. Vie faut sala musala mo ozongi na poko mitali kaka ngai ngai. Bando beta siko bakaliki ngai nazalaki boye to uti be nakomi loko sala musala oyo. Na yango nde eza mpo esambwisa yo te, eza nde kotio formation comme ça Nzambe ayebisa komoni kosakanaka na vie te, oyo kozwa bo bomba ekenge eleka. Kende cimetière omona te bakolo ndako bakende cimetière oyo bamona mpasi te, totika na mapango mokolo batalaka bawei nani akendaka libula mowe ebu ebukana oyo basalaka suivi na ye ata kufa na 1980 ti lelo eza kito oyo akufika na 2022 kende lelo libula ebu ebungi me ndako bazobetela tolo bazotya bafuta moto atikaki ye bokolongola ata 5 dollar te tokende kotikela moto asomba mama bamababe mosusu tolata yango omoni bomengo mosusu batikela bino na famille olepesa bino lipamboli mekotia desordre bobomana omona moto azwa mbongo akoma mobulu mbongo azwaki bake detourne ye soki akomi piaka azongi bozwa mbongo na nzela moto akufa sans suivi matiti ekola sa bokata naloba makambo soki oyoki nga azala mwasi mobali makambo mosusu fo koyeba eya na biloko eleki soni te nde nakendaki mokolo ya nini omoni baninga bakati bamatiti sikoyo ya bino kifu kifunda ondele azalaki na suivi te soki oza piaka merci po jamais nakozala na 5000 nakende kokata matiti ya mowei nga mwana tikala piaka non nga nakodame yo so okufa kende mama eza claire nazwaka dina nakende kosakrifie kokata matiti mpo oza ndeko na ngai nalanza nani zoba ngai te meme so nakufi oyo kotyanga pembeni na ndofingafinga nga oyaka mpo na makambo oza zoba efango miliesa yo yo bateya yo soki nde ozwi ebele sala makambo na oloba oyo ayoki nga ayoki periode toza na osukisa na osukisa na nini ekosala tolongwa na page oyo page ya vie ezalaka na motu ye moko selo calcul ya motema mama likambo ezotuta motema na yo soki oyebi kolukela yango réseau te ata ngai napesi yo conseil ntina 100 ekochangeaka te Nga moko nako changer ba donner vie na nga selon makambo nao sentir. Oyo nga nazo yoka ata na expliquer yo okoko nga nazo yoka te. Makambo na nga mpe esimba fo nga moko namona. Koma moto asali eyoma kimi na mutuka mpo so bangi bakanga ye mbango asuka atikaka mutuka kimi na mako amonaka mbango ya makolo eleki ya mutuka na esengo. So bakangi ye na makolo asanti ke nakimaki ya solo. So bakangi ye na mutuka nasaki erreur faki natika mutuka naki nakima. Or mbango ya mutuka eleki ya mako ya makolo mais confiance ya makolo eleki ya mutu ya mutuka. Bateya yo. Oyo ayoki ayo confiance ya likambo na yo moko eleki ya bato nyonso. Nzambe apambola. Merci balandi ya vie ya TV Monde wana bolandi liteya pete epai ya Pasteur John. En tout cas ateyi biso vraiment bandeko basi ya mabala bozwa ba conseil, ba jeune garçon bozala ba courageux na mosala na bino. Eh, napesi bongo bambote na ngai na ye moko balobi forage ya solo. Moto azosala forage ya solo eza kaka bongo Christian Kanga, Kanga forage. Donc bo contacter biso na vie ya TV Monde bokozwa ba contact na ye akosalela bino forage ata balobi esika oyo mabele ebimaka mai te mais ye soki asimbi yango esalami. Bambote na ngai napesi bongo na ye moko Fifi Miel appetissant na kati ya Turquie bambote ekoma epai na yo. Nabosani te mama Beatrice ya tous pepele ya Mbetolo na kati ya Londres napesi bino bambote esika bozali bolandi emission. Eh, nabosani te Emily Nzemba, Emily Nzemba, bambote no yango wana na kati ya Londres. Eh, nabosani te eh, il, il vit, il vit, il vit Rosie, il vit Matondo ya Diego Musique na kati ya France. Bambote na bino yango wana na Sele Kufi Ndoma, na Roger Luyala, na Daddy la Reine ya Crayon Lufuma. En tout cas liste na biso eza molayi. Nabosani te Sylvie Roseline hein. Sylvie Roseline bambote no yango oyo. Bibi Chifineza, Bibi Fineza ya Rami na kati ya France ba para français. Bambote na bino pe yango oyo. Eh, nabosani te Solange, mama Solange na kati ya France. Bambote na yo mama Benalemba. Mama Benalemba napesi yo pe bambote na yo bongo na yo mobali na yo kasi Dilolo na kati ya Etats-Unis. Bambote ekoma epai na bino et pourquoi pas na ye moko le grand cameraman na equipe nyonso tu ya vie ya TV Monde. Bambote ekoma pa na bino, tosuki tokutani à la prochaine édition. Merci, bye, ciao.